Salut tout le monde, j'espère que nous allons bien. C'est encore juste nos vite. Les lots nations biso vraiment un sujet où est très important. Très important, pourquoi? Parce que c'est un sujet moko vraiment ils ont tout ça va couple ébélé. Donc ils allaient sur ronflement là bas tout le monde titre na biso. Bande ko ébélé to yebi biso moko ronflement vraiment et dérangeaka na ba couple et puis ba mabala pe mingi pe et ba kabwana na tina kaka ya ronflement. Donc vidéo nanga lelo ils allaient vraiment pour na ba oyo bazali ba komi na niveau ya ronflement moko vraiment et comme niveau moko ya ko supporter sous-souté parce que ba ronflement ils allaient lo lenge na lo lenge ba ronflement ça ba degré na ba degré et ça na ba degré mususu vraiment que sengi et comme même pour na bola la mbeto moko na molingami et zo pesa sous-souté comme papa comme kola na ngambu maman pas comme kola na ngambu po et comme na niveau moko insupportable. Donc voilà vidéo nanga oyo eza pona ba oyo wana bazo tungisa ma vraiment oyo bazana souci ya que ronflement wana esila oyo bazana souci ya koyeba na ko batela libala na bango to pe koyeba na ko bomba yango to baka na anglais ko servir ba recherche nanga na sali biso pona ni to ko silisa ronflement facilement naturellement. Alors ndeko mwasi ndeko mobali oyebi ke ronflaka luka o changer position kola na mopanzi vraiment ils allaient recommander na ba ono so basana problème ya ko ronfler luka olalaka na mopanzi na place olalaka na soit otie libumu na se toi otie mukongo na mbetu luka o changer position olalaka na mopanzi. Ça c'est le 1. Le 2 et pas une so ezomi biso yo zo tumisama na ronflement ndeko mwasi ndeko mobali soko zali muto selaka mingi ba huile na biso normal meka ko kata na yebi ke zali mo apasi omeka kokota na olive oil. Olive oil ezali vraiment recommandé na ba oyo bazali ko ronfler. Pourquoi? Parce que ezali huile moko ezalaka léger, alors ezali ko permettre au lieu ezala na ma biloko ezali ko telema tope et kilo ezali ko telema na nzela oyo ezali ko lekisa mo pepe entre ndenge to pemaka na zolo pe na kingo. Olive oil ezali huile moko recommandé pour na ba oyo bazo souffrir na problème ya ronflement. Eloko mususu ya misatu ezali nini? Ezali maman to papa meka koluka ko kata un peu et kolia kamba misuni mingi otia fishi mingi tope mbisi ya mai ezala mingi na place ya musuni parce que mbisi ya mai déjà ezali léger, alors ko sunga yo pe tango zo ko lia o matsaka poids o ko maintenir poids na yo na niveau moko et puis ko sunga yo pona kolala pe ko pema malamu. Maman papa o ko sala effort ce qui vraiment ronflement na yo comme ko déranger yo pour dire na lobi que ronflement ezala lo lenge na lo lenge et ronflement comme à niveau que ezali ko déranger. Alors tant que zo déranger il faut qu'il y solution ndenge toujours dans le baka tant que lokno zo ko déranger eza mabete mais zala siko na souci ya ko nini ko silisa yango. Alors ko silisa ngo ndenge nini zala pe na mawa soit ya libala na yo to pe na bolingo ya ndeko yo zali ko déranger parce que tant que yo zo ronfler ozo ko se déranger na yo moko et puis na molinga mi o azali ko zala pembeni na yo vraiment zo déranger et moninga. Alors moninga zo la malamu te eza malamu mingi te koluka solution et ko sala eloko moko malamu pona nini ko batela libala na biso ezala toujours malamu. Voilà un peu et biloko biso na le mela ki biso avant na tokota na oyo nini pena e ko sunga biso one to pe étape ya liboso et en ko to leki na étape na biso mibale solution na biso ezali nini na le mela biso turmeric na zongi biso turmeric to pe courcouron azali et fruit moko ya ko sakana te ba indien fruit moko azo sala makambu ebele na kati pe libanda ya biso azali fruit moko azo guérir ba maladie ebele azali fruit moko azo bongisa poso na biso na libanda pe na kati. Donc na zongeli biso fruit oyo après ba recherche nanga oyo oza na besoin ni yo muto oza na problème ya ko ronfler oza na besoin ya miliki na yo ya mai oko chauffer yango miliki ezala ya moto bongo ozui cuillère na yo moko ya courcouron to pe turmeric oko mélanger yango lolenge nazali ko mélanger wana avant que ne kolala yo ko mela yango ozui miliki na yo ya moto o chauffer miliki na yo miliki nyonso ezate ke yo na lobi organique te miliki nyonso bino bosala kana ndako papa maman okozwa yango otie yango na verre o chauffer yango o chauffer miliki na yo otie na verre ozui lutu moko ya courcouron to pe turmeric yo ko mélanger yango o tourner bongo o meli avant okene kolala. Donc o ezali moko ya ba kisi naturel pona ko sunga biso to aider mu pepe ele kaka malamu pona to yeba na ko sisa ronflement. Solution ya liboso yango solution ya mibale na eli biso susu miel oza na besoin ya lutu moko ya miel na eau tiède oko mélanger yango
lolenge boy. Ozu miel na yo na verre ya eau tiède. Vous mélangez miel organique. Organique pourquoi? Parce que ça a un bénéfice ébélé. Miel na biso organique na lakisa biso yanga miel, lakisa biso miel, yanga miel yangwana organique. Ndeko moi c'est pas ozali nango besoin miel organique, lutu moko ya miel organique na verre moko ya mai ya eau tiède, ou mélanger yango, ou meli avant okende kolala. Alors solution na biso ya misatu ezali nini? Ezali ti ya menthe. Na elaki biso makasa ya menthe, tant na laksaki biso ndenge nini ya kodisa libumu na biso naturellement. Tozali makasa ya menthe kozango juste 5, otie yango na mai, osali ti na yo. Donc chauffer mai na yo, otokisi mai na yo malamu, ozwi quelques makasa ya menthe, okosomba ngo na exotique ya bandibu, makasa ya menthe otie na mai na yo, okotia yango sucre te, nde bongo okomela ti na yo ya menthe. Na bandi tolandi malamu, na eli biso biloko misatu, na lobi ya liboso miliki na kurkuruma, verre ya miliki ya moto, ozwi lutu na yo moko ya kurkuruma, o mélanger na kati omeli. Ya mibale ezali miliki na miel organique. Osali yango avant que kolala omeli. Ya misato ezali menthe tea. Tobe makasa ya menthe na mai ya moto, o chauffer mai na yo malamu, ozwi makasa ya menthe 5, makasa ya menthe otie na mai wana, ekule ta momoni ke mai komi pena verre, obimisi makasa na yo, oyo komela tea wana, okotia yango sucre te. Voilà un peu de manière naturelle. Na eli biso yango après avoir kosala ba recherche, bandeko ebele bazali wana na yebisa biso na eli biso eloko, kene na Google, kene na YouTube, ebele bazali wana bazopesa témoignage nango, basalelaka yango, bazosalela yango bao baza na problème ya gonflement. Alors yango na eli biso pe solution oyo epa ezwami yo ndeko mwasi ndeko mobali, luka osunga molingami oyo azali pembeni, pourtant oyo ozali ko gonfler, vraiment ozali ko déranger moninga na niveau moko impossible ya moninga moye ala la pongi ezali te. Biso soyebi ba dégâts ronflement ezali komema, ronflement ezomema ba divorce, ezomema ba séparation, ezomema ba dégâts ebele na ba couple. Alors ezali eloko moko vraiment za na souci na yango po esila. Ndenge na lobaki liboso meka kokata oil, tia oil na biso olive oil ekozala malamu mingi, meka kolongola viande, meka kotiaka mingi fish, surtout sur webi pena ke ko gonfler ya molinga meza penza ko tungisa yo. Video eza pona yo te ronfler meza kana ndenge ya malembe te. Ezali pona ba oyo ronfler meza même bango presque na séparation, to pe presque na divorce. Alors tant yo moni ke pona oyo ko protéger libana na yo. O zala bozala malamu na molinga mi na yo, okosala makambo na yeli biso. Basali yango pe bazu solution. Ezali moyen moko vraiment naturel, okolongola oil nyonso salela po pona ni tozo longola biloko no ezali na graisse, parce que graisse ndezo empêcher facilité ya mopepe leka na ndenge ya kimia. Alors ba mafuta musu biso toyebi eza mafuta moko eza na graisse ebele, yango nde tozo longola yango totia olive oil azalaka na epete, azalaka léger ndenge tolobaka. Voilà, tozo longola viande, tozo tia mbisi na biso ya mai to pe fish bongo. Papa so webi ke omelaka masanga to mama luka omelaka masanga te avant okene kolala, komela masanga te avant okene kolala. Tozo longola kaka ba graisse na nzela nini pona to sunga passage ndenge ya kolalela. Alors kolala te opesa mokongo na se to pe libumu boye te, zala muta kolala na mopanzi pona nini tozo luka passage avec la teke ya kogumba maboye te to pe yo lali boye te. Donc tiango de façon que ozo pesa ye pena nzela passage za la pena na ndenge ya kimia azala na teke ne loko zali ko empêcher na nzela. Nde sima nango tokokota na ba solution naturelle oyo ezali ke esunga biso pona nini to luka kolongola ko pesa passage pena za la pena na facilité ya kolekisa mopepe na ndenge nyonso ya moto na luto ya kokuruma osibaloli yango avant okende kolala yo meli yango nde bongo kena yo kolala. Topé okoti na verre moko donc na eli biso ba solution misatu yo koyeba ndenge ni ya kosalela yango soki lelo salaki na yo kokuma, lobi kuno yebi na kosalela na yo miele, lobi ekolanda yebi na kosala mente, ainsi de suite. Koti yango na routine na yo pona nini to ko éliminer vraiment complètement pe à vie ronflement. Solution oyo eko éliminer yango complètement pe à vie.
ndenge nayebisaka biso toujours so nayebi biso eloko sala barecherche na yo ndeko mwasi ndeko mobali po oyeba ya solo juste vite ayeli biso nini. Donc voilà un peu pour aujourd'hui, c'était comment éliminer le ronflement naturellement. C'est bien la vidéo, partagez yango, aux en commentaire, pourquoi pas, aux en mutuna, na kosala effort par la grâce de Dieu, na koyanola mituna na biso. Donc voilà un peu pour aujourd'hui et on se retrouve à la prochaine vidéo. Bye.